En tout cas, Maria Jacqueline Mokonzi, Bandeko Oyo, Bazolo Bake, Babeti Kara, Bazolo Belangote. En tout cas, Bandeko, na expliqué bino, na malem benios. Na landi bino, Bozolo ba quel kara to beti. Kara ndengwana to beti. Maria Jacqueline Mokonzi. Gana zo expliqué bino. Boza déjà awa, intil na benga bino. Bozwa kit bo vanda, na koloba pete po boza ya bo vanda. Surtout oyokutu, achela ngwe kuter, pingila na zolo. Ah, Raisa Pindi, yobo chea. En cas de masmanimba, zawana. Bon, je crois bien écrire ma ingénieurs pour zawana. Et les autres. Bote ba papa, ba mama, bandeko. Bote ba rando, na ba randonet. Bote ba toyo, ba lingaka rando, na ba oyo, ba lingaka. Randote. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote ba namike na ba bébé. Bote ba sainte Anwarit, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko oyobolobi bobeti kara bozolobela. Mariage ya Karine Mokonzi te. D'avance tango bino boloba, boloba nini. Boko finga, boloba badi n'importe quoi. Alors, boko bebi sakaka badi libone na bino. Boko seka bino kaka na bali libone na bino. Et puis, boko kanisateke, lokola bino bozolo bate, Mokile yebite ke Karine Mokonzi abali. Wana kutu au contraire. Ndenge bino bozolo bate. Nangonga oyo au moins 90% ya batu. Bazolo ba libala ya Karine Mokonzi. Nandenga bien. Gamo kona verifier. Bato bazolo bela li bala Karine Mokonzi. Bazolo bango ndenge zalaki. Bazolo bango na ndenge kitoko. En tout cas, bino penza. Bosali kaka bien bobeti kara. Poso bobeta ki karate. Bolinga ki bobebi sata bato mosusu. O bagi na posa ya koloba. Makambu ndenge bazolo bela sikoyo. Bino pe bozo monango. Bozo tala na YouTube. Partout bazo lobela mariage ya Karine Mokonzi na bien. Na demer nyangi akoke mosyote ya robe ya Karine Mokonzi. Demer nyanga leli. Demer nyanga lobi mariage ya boye. Roba boye, simbi boye. Soika to komisi bako sopa biso. Ah, tika to lo baga mabe. Temer nyangi. Oke tina TikTok. Etage Karine Mokonzi. Azalaka leader ya TikTok te. Me kaka na Desembre 2022 yo. Karine Mokonzi ba komisiye. Bel e bien. Leader na TikTok. Pona nini? Mariage oyo kaka. Gamoko na koti TikTok. Partout. Naba live zoleka. Kaka Karine Mokonzi. Ba vandela ngo model. Ba vandela batu mokote. Na TikTok bongo. Na TikTok ba vandela kana bango batu. Mais modèle ya Karine te. Ozo sentir ke o bazolo bela na TikTok.
ezalinde mutu babanda kuzela na TikTok awi etanke Karine Mokonzi na TikTok azana babone muke mariage na ye oyo libala na ye oyo ba jeune homme ba jeune fille ba mama ba papa ba zozo normal onga na lubaka ba kokite ba lobite kaka vérité la baronne muto mususu bongo bino penza e kirima yanzi bongo lo babo beti kara ohibike mwena se kabine sate pona okansa ba douleur bozomona tala abo beti kara na komba la baronne na ba photo la baronne ba miniature la baronne en tout cas boko kako pomida abeta kara akoka modèle abana osa liboso bien sûr a tchaka komba Karine Mokonzi mwanda mundam makoka akoka na miniature moni pe Karine te asali live 2 heures de temps oyoki kaka Karine 2 minutes 1 minute pokaka live ezwa mwa mafuta bino pe boko kango pona kara obobeti ya la baronne na taliba live na bino neti ya NK de Masmanimba na landie ebandeliti suka mutu mobimba beti kara me model azobwaka bajeto ba Karine sur émission il y a 10 heures de temps à Boaki Bajeton 1 heure 27 minutes siko kara ou ya beti anin alors soki natali siko na réunion bokotaki boko lobalisu su komba na baronite est-ce que boko koka penza boko bela te par hasard pomi d'akuta koka mabela ke au moins 3 jours malade au moins avant die mon toilette azolela au moins biloko na moto ezeki au moins abenga nga soste mabipenga nyoso wana pona kotika komba la baronne na makasi bien sûr pobo chika ango na volonté na bino te. Siko bino, en tout cas, bota la bino moko. Mariage a Karine Mokonzi, soki bo lobe la kyao. E ningo kutia desorte moko, ya mabe. Me tango bo lobe la ngote, naba foto niyao e bimi. Me batu batiango kate, mariage ya Karine Mokonzi baza ko lobelango na ndenga ko sakana te. Facebook blende. Instagram blende. Voire même Twitter a sikoyo azapeka. Na kacha TikTok a bloqué. Akangi TikTok e bandeliti suka. Pe bazo lobelaye na ndenge makambo ezali ote madi na ndenga malamu. Bino kuna ndenge nini. 2023, en tout cas, boko zwa penza, boko zika, boko kemba. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba, Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, nous sommes Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps.
ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali ya ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na na pesa mo boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengiakomba. Hein? Congolaise TV. Bon te bélé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonne, ba fa nyonso, ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiama. Bonjour, je suis Komba, je suis un boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na na pesa mo boss JP Kiama boss de boss. Bon te belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonné ba fa nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour, je suis Palina Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, qui a posé la vision JP Kiama, Tata et Boss, les Boss, Yanni, Amaya, Danger, donc on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.